Ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokusa kilima buma Gisèle Irene Masandoki wa mokusa Apisiana kwanza kwanza muna wa mamange wa Likolo ya yoghurt. Yoghurt oyo ezo sunga batu ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yoghurt oyo ezo sunga ba ndeko mingi oyo basalaka sport. Yoghurt esalami na ba graines ya ba fruits nionso toliaka na mokili ndenge tolobaka mikokoli lokola mokokoli ya manga, ya avocat, ba mbuma ezalaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali melange ya yoghurt oyo. Ezo sunga ba ndeko oza na cancer, ozo leka na traitement na yo ya chimiotherapie, liaka yoghurt oyo ezo sunga po ezo sokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba reins, olingi obongisa makilia, liaka mingi yoghurt oyo. Soki olie tika ndambu, soki pe oza na problème ya peau, bana oyo ba mitungisaka problème ya peau ba mbuma ezo bima na nzoto ndeko na nga okoki pe opakola yango ba ndeko na biso basalaka sport olingi ovimbisa nzoto obongisa makila na yo ba ndeko ya sport boliaka yoghurt oyo pona kozwa yango numero ya telephone yango wana ya mama Rosette Benga sala commande ya yogourt na yo partout ozali ekoya na ngo na poste. Yogourt oyo ndeko na nga meka po tatola. Eeh maman Rosette wumela balobi benga na numero wana ekosala bien makasi. Yogourt. Bonjour, bonsoir na ba moure na ba mourezi nyonso ba misana kolanda Irène Masiandoki TV identité ya Bundes o mama bino elaka bino toujours masola solo a aubergine elekaka te ndenge kaka nayebisaka bino Jésus Christ revient bientôt mwana na moto azozonga mokili eza na makambo ebele biso tosalelaka proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie ndeko ozolanda mama Irène peut-être mbala liboso yoka voix oyo Photo wana ozomona eza nga. Koleka bongo te. S'abonner na Irène Masiandoki TV okozala jamais desi awa tofingaka te. Tobetaka kaka masolo ya solo. Peut-etre yo pe oza na lisolo moko e derangeaka yo, olinga kobeta yango batu bayoka benga biso. Tosambwisaka batu te, totangaka kombo te soki opesi biso permission te. Biso tokendaka bongo. Merci na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa ndenge nalobaka respect na mama 22 mwasi oyo amebla ndako bandako na verchache ezalaka yo Betty la patronne boni basango ya meta la brésilienne mwasi ya pembe na kati ya Birmingham tobosani te vie nanga Jancy Bolanga tokendaka bongo na Fifi Tomo la japonaise mama na Erastine tantine voisine na kati ya Bundese. Merci na Anastasie Vita ya papa Trésor Show, pourquoi pas ya Bea Zachary Tulomba mwasi kitoko pe taille, mami la plus belle na kati ya France, boni basangwa Lili Mwimba. Mwasi ya papa Oscar. Merci na bamoure na bamourezi nyonso bolandaka Iran na Masiandoki nga na yaka boye nayelaka bino masolo ya solo nabetaka aubergine te nazo signaler bandeko ya France bolingi botinda ba carton Na Angola, Antonio Miala aza wana mwana mobali oyo alenda. Mikolo oyo abuki mbongo na ba moyi oyo ba container ezo kende neti na film. Benga Antonio Miala pub elekaka epa na biso. Serieux eza makasi. Eh bana France bobukana te botinda biloko na bino epa ya Antonio Miala. Ba moure na ba moureuse mama Irène Masianduki ayaka boye. Naye kobeta lisolo ba ndeko na nga makambo ezoleka na kati ya Allemagne. Yaya nayebisaka bino Allemagne ezalaka munene, Allemagne eza na makambo ebele bongo te eh, mama Kaluta Bande na kati ya Frankfurt tokendaka bongo balobi ici c'est Bundes na mboka Titi Gracie ya Bundesbank bank bank namoni vie na nga mobange na shipping na kati ya Cologne bakolo Bundes vie na nga Poshan Andel mobange na shipping na kati ya Cologne vie plus de 30 ans. ya bulo vie alenda na bulo oyo Poshan Andel mobange na shipping moto moko bien na kati ya Bundes bana Cologne boza na vie na bino donc alongolaka bino basoni ya makasi Poshan Andel wumela bamure na bamurese makambo ezoleka na kati ya Allemagne babengi nga mama Irani beta lisolo pesa bamama conseil ndenge nini bazotulisa bana na bango na bandako Na Allemagne tokoma na ba jeune fille ebele okomona mwana na 25 ans 26 ans 27 ans aza kaka pa ba parents libala eza te voire même 30 ans mama Irène toza na ka moko na mboka moko awa ville moko na kati ya Allemagne akotanga komba ville te parce que ngai nazali famille ya mobali bomba nga me pesa ba mama conseil bana bazotula mama Irène toza na mwana moko ya mwasi akoli awa na Allemagne aza na age ya 27 ans mwana wana asalaka aza na ndaku na ye mama Irène mwana akomi na 27 ans mobali aza te copain malonga aza te mwana aza mwasi oyo ya monene basi oyo bazalaka basi ya tolo milai minene mwana aza na batayi wana mwana ye moko amimoni vraiment ke na ndenge nzoto na ezokende na 27 akomopesa aspect ya bamama akomi na posa ata amoni mobali na ye abota mposi abima mpe na ndako ya baparent na ye azwa ndako na ye moko Mama Irène, eloko tobengi lisusu eza mokuse, pesa conseil na ba mama tozala mitema malamu. Eza na mwana mobali moko awutaki Angola, ayaki awa na Allemagne epai ya grande sœur na ye. Abwakaki ngunda. Mais week-end aya kotalaka yaya na ye na ville oyo tovandaka. Balingana na mwana wana lokola copain na ye mais nanu abali ye te. Mama Irani landa lisolo partage ba mama bokeba bokomema ngambo botalaka bana na bino ba age bakomi nango selon bato balobi ke garçon wana aza garçon moko aza surieux atiki mwasi te na Angola abota pe te azolinga pe mwana na ndenge ya malamu mais lokola totia kaka na mutu ke soki mobali auti Afrika azolinga mwasi azoyela mokanda surtout biso ba parents ba congolais tokanisaka bongo mwana wana akomaki kobima na garçon wana basere ya garçon wana esika garçon ya kotalaka bayebi ke mwana wana aza mwana sere kingandi azobima na mwana biso ya mobali me lokola nanu mwana biso ayebisi biso toke kose presente na famille ya moye tozala na elulu akokende kosola kuna eza te bazogarde kaka esali ke mwana mobali wana awutaki centre na ye na munich ayaki sikoyo kotala Euh, famille na ye na mboka oyo tokobetela lisolo lokola aza na copine na ye kuna copine aza mpe na ndako esali ke alali mokolo moko epai ya grande sœur na ye deuxième jour ake kolala na ndako ya copine wana ayebisi yaya na ye ke nake kolala epai ya copine na ngai selon lisolo babe eza mpe première fois mwana nga mobali alala epai ya copine wana akendaka kaka azongaka me tour wana akendaki alala savoure mpena mwasi na mbeto banda ntongo ti eh, ti na ti butu ntongo etani bazala mwa mobali ntango ake kuna esoki koloka mwana wana mwasi azwa ndako apesa mama na ye fongola bolanda lisolo Mama na ye dimanche na tongo yo mama oza na tata na ndaku na baleki yaka ko se retrouver na ndaku ya mwana dimanche vers 9h afongola porte mwana oki moto azofongola porte mwana mwasi atelemi na mbeto mpo ayebi ke baparent nini baza na fongola le temps koma kaka na porte mama nazokota oyo olalisi nani awa nzoka basongisongi ya ville oyo si bakomprenaki mwana wana abimaka na garçon wana auta Angola bafunde epai ya mama na bango bautaki komona mwana wana na Aldi na copain na ye samedi na pokwa bazosala ba chat babengi mama na bango nde mama ye dimanche mpo ya koverifie soki c'est vrai garçon wana awuti Angola aza na eloko te ye mwana nasalaka koli awa soki alali kuna mama wana apedre mama irene akoti ti na chambre mwana mobali ya bato na mbeto bamba garçon bato nzete na motu bamoure na bamourese botala bamama ya poto bretal balongoli zuwa na mibali na bango bandumba bakenda kosala kindumba na Congo bakomisi zuwa ti na bana mama Irene garçon wana telema boye deuxième nzete na mutu garçon wana amoni ke soki ase défendre te akokufa simbi kobeta mama wana garçon wana zoki babi ntango abeti mama nazokita escalier garçon wana akwei mwasi abengi ambulance panique babi abeti mama wana ntango abeti emotion na nzete babetaki eki mobali apedre ntango alingi akima akwei nde bakendaki nini hôpital mwana mobali bato aza na mokanda te mama ya nzambe aza malamu garçon yango akufi te asalaki soki deux jours na hôpital batali ye motu makambo nyonso ndenge ezalaka me babe abeti mama na mwasi lokola eloko mosusu epanzani ville na biso mobimba famille ya mwana bana basiliki mwana mwasi aza mineur te aza na 27 ans. Mwana aza mwasi ya monene molai tolo. Mama, ata balobi yo moto olinga bitumba, ata oza brutal, ba mama poto, ba mama soni. Mpo na nini to kovandisa mwana na yo ke kolalisaka mobali na ndako te lokola nani abali yo te, pesa ye conseil. Ti na niveau akoya kobunda. Lisolo nazobeta meme mobali ya mama oyo papa ya mwana asepeli na comportement ya mwasi na ye te. Epesi pasi mama Irani, pesa basi ya poto conseil. Eza makambo eleki na Allemagne. Bozo tulisa bana. Eloko nini elakisi ke mwana mobali wana akobala mwana na yo te? Kaka pa awuti Afrique. Botia kaka na mutu ke soki bazolanda mwana no mpo na mokanda. Ya mokanda oyo topesi yango mobali ekondaka te. Yaya, mokanda soki opesi yango mobali ya yo ekodimine te, kozala kaka ya yo. Elobi te ke soki naza na nationalité ya ba allemand, napesi mobali mokanda ndenge balongi nga nationalité. Non, pesa mutu chance na vie. Bato ba témoigne, ba mwana mobali moko malamu, calme, alobaka te. Ti abeti mama wana, seke amona ye kaza na insécurité, fallait se défendre po azalaka nano respect. Ba mama poto, pona nini brutal boye? Ti na niveau oyo mwana no aza na 27 ans, soki okuti moto azobima na mwana aza mineur peut-être, mais mwana ya 27 ans balobi ya mbinga ya molai ya monene to losusu likolo nango, mwana azomona ke kala te 30 ans, azwi mwa copain na ye ameka kobongisa libala nyonso. Yaya, soki bato balingani lelo, ba mama boyoka conseil na ba jeune fille, ba jeke bosala nanu te, bobala na erenia na osu te. Bamateya bapasi bateya na église, oso olingai na mwasi, bosala na mamba tata na mama te ti bobana, ereniaka na osu te. Koma yaka tomeka na mungwa, toyebana, nsima tokobalana. Soki omoi mpena mwana moko alingi copain, basali te babana, seke aza mwana abangaka Nzambe. Surtout mpe bamama poto badivorsa, balingaka kutu baje wana te ke yo tobalana nano, ekóma kaka toke na biso kaka Nzambe akolimbisa. Bapaster bozoteya na bino, oui eza liloba Nzambe, mais esalamaka nango mpenza te. Namona meme na baeglize ya paster azoteya bato, soki bolingani bopambolisa na libala, bazokosa mpe paster, tosalaka te, tosalaka te. Moko bakabwanaki esimbi te, bamibalelaki te, mwasi apwati atikali kobala nga te, abimi bimi na nga. O me bando biso na eglize bosala to bando bake bosalaka te, bobatela na nga. Makambo ekobima mpona koloba ke bayokaka na bango te. Yo osaka na mwasi na mobali balala esika moko, omona baje babombana, mwana si akoli. Bamama boyoka conseil, botika kozala brutal. Brutal ya basi ya poto ekomoleka. Basi ya poto babundaka pampamba, babangaka makambo te. Nayebi te soki eza koluka ntina niveau ya koya na ndako ya mwana tie kokóma bana bazwi bandako bakopesaka biso su bafongola te, parce que toza na sale comportement. Meme papa ya mwana mwasi aza d'accord te na comportement mwasi ne ake likolo makasi. Ebongo soki mwana mobali bato akufaki epuis na makambo osali, automatique mwana mobali wana aokima mwana na yo. Siko na 27 ans babe aza monene mwindu mbinga tala tolo yaya, mwana ngo mpo obambela nzete tala nano ti bata vie nano bazokritike yo makasi. Ndeko nanga mwasi oza na Allemagne kota banene, natangi nkomba ville na yo te, oza kota banene nene de colonne, babi mwasi oyo ataka baverchache ya original ezalaka yo nene de colonne. Moninga Fifi Tomola japonaise, mama na Erastine bazwi wapi? Natangi nkomba ville na bino te, botimba. Tokutani mbala nsima bamama, boteyama, bokotulisa bana. Mwana ya monene mwindu mbinga tola kokisilo 30 ans na kati ya ndako, papa confusion ti avanda na premier bureau na deuxième bureau na ndako. Mpo na nini mama otie game likolo? Mobali akobala mwana na nga fo azala mobali moko atanga mingi, asalaka na esika bien. Yo tata na bango, mobali no abotisa bana, ozopesa bacondition. Mobali no atangela mingi kote nini? Mobali no asalaka wapi? Tata na bino abota azalaka nani mpo ke koponela mwana mobali atanga mingi fo azala na niveau? Yo moko mobali oboti ne bana aza na niveau nini? Bolongwa na complexe. Misu bango mwana nga abalaka mondele, aluka mondele amuta mbongo. Complexe, bokanisaka mindele nyonso na poto bazalaka na mbongo. Mindele ya bapauvre mpe na poto bazalaka. Yango komona mwasi abali mondele, ake libala pa mondele, akutuki nelatela echange, akomi kosengasenga bato mbongo. O mwasi ya mondele, mondele ya nzala, mondele apasi. Mpo ozwa mobali ya mbongo ya mondele, fo yeba mpe soki okei kokutana na ye ti. Yaya, bokeba, temps eza mauvais. Bamama bolongwa na distraction, bolibere bana. Mwana aza na copain, pesa ye chance bavanda. Ntango bako se comprendre, soki mwana mobali aza d'accord akoya kobala mwana bino. Elobi te ke soki garçon auti Afrique alingi mwana akola na poto ayeka mpo na mokanda. Non, moto nyonso alingaka mwasi mpo na intérêt te. Bato amour vrai mpe na poto bazali. Eteya biso yango bana bazotula mpo totieli bango ba condition, tolingi mibali ya mbongo, mibali batanga, mibali ya mikanda. Bana yango mpe botiela ba condition. Sola motoki. Ba poil ya misu pembe pembe balongolaka bakolo bakwela basili bien te. Mwana boswana mwana likolo ya poil ya misu ya pembe pembe lokola bipoti nzoka nde bakolo abambaka basili likolo ya bakolo. Mwana manzaka milayi salite. Mwana aza propre te ozotiele ba condition makasi. Tolembisa mitema to libere bana bakende mabala. Ba temps ya age ya mabala ekomi koleka pona ba comportement mama toza bizaleli mabe. Tala niveau mama osali nga ata nakuti mwana na nga na mobali bo na ndako ata soki nasepeli te na obunda te na obamba nzete te na ovandisa bango peut-être kutu ko nakoyebisa mobali ke kende na ye nasola na mwana na nga nakobenga yo nsima ou soit mpe nasoli ka na mobali yango mbala moko me nazwa nzete nabamba mwana mobali ya bato ebongo soki akufaki siko mwana mobali alingi mwana na yo lisusu te bongo soki mwana alingaki mobali na ye okokota mpe rando na mwana na mwasi mpo na bretal nakomi na ngai na suka bamama nazoba malembe nazobanga na ngai kotia inti bopartage kaka eleki na kati ya allemagne a nabeti solo eske natangi nkombo ya motu te boyo namona motu moko abenga ngai tuna ngai makambo e tokotunana tokutani mbala nsima bizu babai. Tonton Kinel! Tonton Kinel! Oh! Kasi biloko na nga depuis na tinda bandeko na nga na Angola babaka bazwi kaka biloko na nga te 6 mois yango papa. Biloko nini? Biloko bakoli natindaki ko. Ah! Moto atindi biloko ça fait 6 mois nani agence nini yango? Mais ekokoma te ve. Non. Oh. Rita na bino pe leki na nga botala pe bato atinda biloko. Moto ozomona na forme musicien ana forme nde aza moko na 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 studio aboka ata moto moko libanga te mon frère Rita leki nanga biso to na conteneur ezokende Angola ezo charger lelo tozala biloko okende kozwa yaka nango yazaka totie conteneur na sawa ezo charger biloko ezokende Angola mais 45 jours ekomi 45 jours ekomi ya fai kombo na oni Angola Express Business International. Ah bon? Kuna ezali otie biloko awa na France ekemba mona Angola. Na conteneur pe direct direct. 45 jours ozwi biloko na yo. Kuna eza suna biloko mosusu na voiture vraiment. Mais kende kozwa ya nango mama. Ah. Antonio Miala mwana mobali ye wana nayebi soko yaka Rita yaka na Angola eza wana. Na Angola normalement eza na Palanca. Na Palanca. Donc bana tout ya Angola bayebi so okomi kaka na Palanca wana. So okomi na Mathieu. Mathieu. Okomi okomi normalement na hôpital na biso sanator. Hôpital sanator. Kangaka oyebisa bandeko. Okomi na hôpital sanator. Okomi wana pembeni wana tona bar na biso ya Mathieu ezalaka wana. Bar ya Mathieu. So okomi na bar Mathieu tuna lukaka Rua Jota. Rua Jota. Donc Jota ko bazo Jota. Donc bazo Jota Rua Jota wana. Donc so tuni kana Rua G bato tu bayebi déjà agence ezalaka moko koto ya palanka mobimba bato tu bayebi agence ezalaka moko Angola Express International International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numero ya wana eza wana Londres. Oyo nyonso abika aza mwana Angola, benga biso tokoya tokotinda biloko tozwa biloko tocharge eke na ba vacances awa okozala très à l'aise na Luanda.